Koseka mama Kenzo. Kata n'obodo m. Ndoki. Sala nini te mpona le 27? Oyoka le Le 27. 27, Lice by deuxième édition, jean blanc. Jean blanc, voilà, la patronne jean eza blanc. Nasenga pembe. Senga pembe. Ngai donc papa pembe. Maya ozala no. Nami kozala te, totala. Te, toyokana te. Nami kozala te, totala. S'il te plaît, ma chérie, merci. Biswaye. Coucou. Mpona anniversaire ya maman, Maya. Anniversaire ya mom. Ensuite, cadeau, biloko eza ya 500, mais mama apesinga 1000 $. Tani voix cadeau. Biloko ya 500, mais mama apesinga 1000 $. Vraiment, quelle gentillesse. Merci mon bon anniversaire. Aïe. Maria. Yeah. Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse. Saïda, tika. Salut, bonjour, bonsoir. Balobi ça dépend ya heure oyo vraiment bozwi bozocapter oyo ezali émission na biso, la famille. En tout cas, tolela bino ya trop, tolela bino ya trop. J'espère que botali oyo ezali video na biso vraiment oyo namela bino na mokolo na lelo. Balobi toujours la patrona Belvi Kandi, la patrona. Balobi toujours tozocontinue toujours na baséance ya anniversaire. Baséance ya anniversaire ezocontinue. Balobi mwa oyo nyonso ya octobre eza mwa ya mama, hein? Ya mama Belvi Kandi, la patrona. Vraiment, bambotama elamu na bino nyonso bobotami na mwa oyo ya octobre, précisément à mon fils Wisdom Makese Mulamba, vraiment oyo abotama le 23 octobre. En tout cas, vraiment babon anniversaire na bino nyonso. Nzambe apambola bino mpo botama na mwa ya mama Belvi Kandi, la patrona. Donc vraiment avec plaisir, la famille. Bomoni, boyoki vraiment Maria Tumba oyo asouhaité Bellevie. Alors eloko nini vraiment oyo etindi nga naya kosala analyse oyo, bandeko na nga? En tout cas, c'est avec plaisir naye kosala analyse et puis avec bacommentaire na oyo ezalaki na kati ya video oyo. Yango vraiment epousse ngai naya kosala oyo ezali analyse na ngai, bandeko na ngai. Après cette vidéo publiée, bato ebele vraiment bacommentaki, balobi mais parce que tomoni oyo eza publication oyo, ngai nazwi na page ya Aida te, nazwi yango place mosusu, mais Aida nde motu apostaki yango. Aida akomi bien, alobi: «Mes deux poutine, Maria et Belvine avec Aïchou.» Voilà, bomoni vraiment bino moko na écran wana ndenge Aïda apubliaki. Donc elle reconnaît ses deux mamans, Maria et puis Belvi Kandi, la patronne. Alors bandeko, kaka ndenge ezalaka, tomona bacommentaire. Eloko vraiment etikaki nga elaki commentaire oyo vraiment bandeko bayaki kotya na kati ya video oyo. Balobi mais kasi bautaki koloba Aïda bakabwani na Belvi, Aïda baosolola so na Belvi te, patati patala. En tout cas, vraiment il y a eu des commentaires sur ça. Alors sikoyo ndenge nini tomoni Aïda ye wana toujours aza toujours pembeni ya Belvi Kandi, la patronne? J'espère que bino bomonaki vraiment lobi déjà, bomonaki ndenge ezalaki na hotel, bisika nini babengisaki Belvi oyo basalaki esu lisusu surprise, parce que mama azwi vraiment basurprise ebele. Tomonaki présence ya Aïda, elle est toujours présente, hein, la Belvi. Donc yango wana vraiment, bandeko na nga, epousse nga na ya mpona koyebisa bino ke tozotambola na monde ya lokuta. Ozomona toza na monde ya lokuta. Nde kaka naloba na bino, na chaîne to toya mpona kosala barecadrage, na chaîne to toya vraiment mpona bavérité. Ka nde naloba na bino, ozomona. Donc yango moi naye kotalisa bino ngambo wana, koma batambolaka na lokuta, koma bazolesa bana na lokuta, bazogagner bambongo ya mabe na bandenge mabe. Ozomona to nayaka nayebisaka bino, baza bato moko bavandaka, bacréaka na bango bamatière, bavandi na bango, babi eloko kosala esika tocréer, toloba eloko boye sur internet. Or bazoyeba te biloko bango bazoya kobimisaka na bainternet ezotikala na mito ya bato misusu, ezovanda pour du bon. Donc bozondima koyaka kosalir bato, kobebisa baréputation ya bato na internet. Ozoyebaki likambo oyo nazoloba eza bosolo te, eza lokuta, nazobuka lokuta, mais oye quand même, oye na yo koexploiter yango na internet, parce que mpo yo oza na nde oza nde soki nani, soki nani, mpo oza na mposa bavue, oza na mposa bato batala yo, oza na mposa omonana, ogagner mbongo na YouTube. Eza façon oyo bato basepeli bagagner mbongo na YouTube. C'est vraiment malheureux, bandeko na ngai. Yango omoni nazoya kotalisa bino, nazoya koyebisa bino ntango namoni publication o par rapport ya badire oyo te koleka ya Aida. Mpo akendeki kojouer na Sila Bisalu, pardon, oyo basalaki spectacle. Aïda mpe azalaki na kati. Alors il y a eu des choses qui s'est dit. Bomonaki Aïda vraiment bandaki kose réserver na ye parce que c'est son travail. Yango naloba nano, Belvi Kandi azalaka na te mpona kopekisa butu. Tomonaka Aïda ajouaka vraiment te na kati ya Belvi TV. C'est parce que rôle Aïda vraiment esengaka te azala na kati ya Belvi TV. Alors na baspectacle esengaka Aïda azala. Donc esika Aïda esengeli ajouer, akende. Oyo eza baspectacle ezosalama, il faut akende. Belvi mo akangela te parce que na Belvi TV ajouaka mpenza mingi te. Mais c'est pas dit que soki ezosalama bongo nde Aïda atrahir Belvi, Aïda alongwe pas Belvi. Non, c'est pas dit ça, hein? C'est juste parce que Belvi ne tolère pas tout ça. Belvi azalaka na te mpona kokanga bato. Belvi azalaka na te mpona akanga tala ya motu, akanga tala ya motu te. Soki azobenga Aïda te na bavideo, Aïda akotaka vraiment te parce que barôle vraiment ya kizengi to nini nini na kati ya Belvi TV ezalaka mpenza te, parce que là-bas vraiment c'est l'éducation quoi. Ezalaka mpenza te. Ozomona tote komona oyo bafilm na biso toleka, oyo Aïda azalaki na kati, c'est parce que rôle nesengaki yango, akotisaki. Mais soki esengi te, aza na choix te, il faut kaka tia Aïda. Yango naloba na Belvi azalaka moto ya sentiment te. La mama chérie azalaka moto ya sentiment te. Asalaka makambo oyo ezosengeli asala. So esengeli asala, kosala. So esengeli asala te, akosala te. Belvi c'est comme ça. Aza te ke o acréer o asala soki. Non, elle n'est pas comme ça. Ozomona yango wana, ozomona lelo oyo biso tozoyaka nde naloba na toyaka kosala barecadrage, toyaka koloba. So toboni likambo moko boye oyo ezalaki au contraire, biso toyaka vraiment kopesa baprécision sur ça. Nalobaka na bino, makambo nyonso oyo bakoloba sur Bellevie ezalaka toujours, soki balobi mabe, bokomona après eleki ata 2 mois ata nini, bokomona vérité nango ekoya kobima kaka après. La famille, je vous dis tout, je vous dis à tout moment, bozomona ekobima kaka. Donc vérité ekobima kaka parce que Bellevie aza motu moko boye oyo bazoluka bacombattre na bafaçon nyonso, bazoluka bakitya motu na ye, babebisa travail na ye, babebisa mosala na ye. Mais tellement aza mwana Nzambe, vérité ya kaka, vérité ya kaka, bandeko na nga. Et puis eloko moko susu ezalaki na, en tout cas namonaki bacommentaire, bato balobi: en tout cas tomoni vraiment simplicité ya Bellevie, tomoni simplicité ya Bellevie. Ezolakisa vraiment sa façon na video oyo, ezolakisa vraiment façon alingaka na ye bamatalana te. Ouais, en tout cas bacommentaire wana vraiment epousse nga na ya kosala video oyo. Balobi Bellevie alingaka vraiment matalana te. Ezomonanaka, tala video oyo ndenge azokima, ozosentir ke azokima na ye baproblème, azokima na ye bapolémique, parce que biso toyebi Maria Tumba, toyebi Maria Tumba nde akenda na TikTok, toyebi Maria Tumba. Alors elle n'a pas voulu se mêler na affaire vraiment ya Maria Tumba. Mais tellement Maria Tumba aza petite sœur na ye oyo mpe apesaka ye baconseil à chaque fois, parce que Bellevie aza wana mpona motu nyonso. O moto asalaka be, moto afingaka, Bellevie azalaka toujours wana. Aza na bien, mais azopesa baconseil, azoproduire baconseil malembe malembe, parce que motu achangeaka, tu vois. Ozomona po bato balingaka matalana bayebanaka neti Maria Tumba boye. Toyebi Maria Tumba, toyebi ye vraiment, toyebi apport na ye na TikTok, toyebi auti kutu kozala donc arrêté. Toyebi biso nyonso nde Maria aya mpe na succès na ye na TikTok. Ya na bato mosusu, bato ya matalana mosusu nde kaka eloko oyo Maria asali epa Bellevue boye, ndenge abengisi ye. Donc abengisaki ye vraiment, abengisi ye na Aida, abengisi Bellevue ya kozwa cadeau na ye. Nde bomoni Bellevue ayaki, aye kozwa cadeau na ye. Donc c'était avant kutu anniversaire déjà. Maria asalaki surprise, nayebiki anniversaire ni ezali date boye, asali surprise wana. Ozomona na bato balingaka matalana oyo akovanda wana, yo moko ozosentir moto ayebi komona makambo oyo aza na miso, amonaka daya mode ya video ndenge eleki, osentir ke Bellevue aévite na ye, ake na ye. Donc motu moko balingaka ne baproblème te, osentir. Ngai naloba na bino, façon ya Bellevue, moto ayebi koétudie bato acomprendre ki ye Bellevue. Toyebi te ke Bellevue aza parfaite, non. Moto aza parfaite na mokili oyo aza te. Moto na moto aza na bamakambo na ye, mais c'est au moins une dame qui sait respecter les gens, une dame qui a un cœur, ok, oyo aza na motema ya kosunga, motema ya kozwa mpasi ya moninga akomisi yango epai na ye. C'est la plupart des femmes, la plupart des Bakongo. Bafama bakongo, so oza mokongo, vraiment oza mokongo, j'espère que bakongo baoyokanga, bayebi. Eh, omoni ndenge sango ekende oyo, bakongo bakabaka te. Non, eza juste que bakongo barespectaka nde makambo na bango. So aza na eloko nde mo bakani asala, abimisa mbongo te, akaba, parce que aza na objectif nde moko azosala. Yango nde esalaki bato balobaki bakongo bakabaka te. C'est pas ça, c'est pas ça. Ngai na vécu na bakongo, na comprendre vraiment que oui, bakongo bakabaka. Histoire wana, soki elobamakaki bakongo bakabaka te, c'est parce que bazalaka nde droit au but. Soki aza na projet nde mo baosala, en tout cas, ata boleli, ata boseni, apesa nano te, mpo aza na projet, aza na but nde moko boye. C'est ça dans la vie. Yango wana lelo esalaki oyo bakongo basala te. Non, bosala constat wana. Mais soki azali na but te, aza na eloko, bapesaka. Bazalaka na souci ya bandeko, bazalaka na souci ya baninga. En tout cas, la famille, bosala constat wana, bokocomprendre, bocomprendre. Je vous dis, il y a des choses oyo elobamaka, mais il faut kovanda nde mpo comprendre yango. Ntango kovanda, obandi koétudier, yo moko ocomprendre que non, makambo balobaka boye ezalaka nango bongo te. Eh, balobi balobelo mabe, me bakutuna yango te. Ozomona, eza vraiment bongo. Au contraire, eza na babekolo mosusu bango bakabaka na soni, mpo bato bamokili emona ye asali, aosala yango avec vantard, mais en réalité na kati na ye aza bongo te. Eh, bekolo mosusu, en réalité na kati na bango bazalaka bongo te. Au moins papa akendaka aregretaka, mais un mokongo aregreta te. Soki abi opesa te, opesa te, mpo aza na objectif moko azosala, asala eloko ne. Mais soki esengeli apesa, apesa yango de tout son cœur, oui. En tout cas, bosala constat wana. Alors Bellevie azalaka na mposa matalana te, azalaka motu moko boye oyo aza social, ayebi kovanda na bato, ayebi kovivre na bato. Bato oyo bayebi, bayebi; oyo mpe bayebi te, bayebi te. Biso baoyo so tos'approcha na ye, parce que tomona motema na oyo biso tozalaka nango, toretrouve yango epa Bellevie. Nalobaka, moto apusana na pembeni na motu kaka na eloko eza kati na ye, aomonaki motu ase comporta lokola ngai. Baoyo mpe bapusana na bangambo mosusu, bayebi pourquoi bapusana ye. C'est comme ça, malgré baexception moke moke ezangaka te, mais la plupart ezalaka bongo. Ozomona, alors Bellevie aza wana mpona motu nyonso, elle accueille tout le monde. Ezala oyo oza na réputation mabe, oyo soki nini, Bellevie t'accueille et puis abanda oprodigue baconseil ya vie na oyo ya mona, na oyo ya viva, azoprodigue yango. Omoni bato ebele bas'approchaka na anniversaire ya Bellevie. En tout cas, bacélèbre yango partout, partout. Vraiment, nga na kamwe, bacélèbre yango partout, basali basurprise ya ndenge na ndenge, basali basurprise na baquel boule, balobeli ye na bainformation, basali basurprise ebele pour dire que elle est aimée, azalaka aimé de vrai. Bellevie aza aimé de vrai, ya sentiment te, mais de vrai. Eh, parce que kolinga motu, balakisa yango na baacte, na kolobalobaloba te. Baacte oyo bato bazosala ezolakisa vraiment que oui, balingaka Bellevie. Eh, mpo moto abimisa mbongo na ye, aosala yango na eloko ya malamu, mpo mosala no ekende liboso, mosala ya Bellevie ekende liboso. Aosala yango mpo na yo, aosala yango teke mpo kofutela bato mbongo quelque part mpo bafinga bato te. Wana eza otravaille na perte. Mais moto azosala eloko mpona travail ya moto oyo bazolinga, donc pour dire que balingaki ya solo. Eh, so olingi moto ya solo, olakisa na bapreuve. Alors bapreuve yango wana ezomonana la façon dont comment bato baza vraiment de vrai na Bellevie, bazalaka de vrai, bazalaka de faux te, mais de vrai na Bellevie. Ozomona, alors Maria Tumba asali devoir na ye. Ya eu beaucoup de commentaires, bato vraiment bacommenter. Ngai nalingaka mingi kovandela bacommentaire, parce que na bacommentaire nde todécouvraka mwa makambo mosusu ya mike mike. C'est pour cela nazwaki temps na ngai ya kotanga bacommentaire wana, vraiment oyo etindi ngai naya kosala analyse na nga par rapport ya Aida. Bomoni Aida aza mwana ya Bellevie, moto achange yango aza te, moto akotikala kochange te. J'espère que bino mo bomonaki différence. Ata bosalaki tout, boluka bokotya Aida na makambo wana, mais bosentir différence que azalaki différente na bato nyonso bakendeki na voyage na bango, na spectacle wana. Elle a été différente, azosala babiloko ne ye moko na bisika akendaki. Alingaki na ye te obobe aboyi, mais bosali tout, boluka kaka bokotya Aida na bapolémique, na makambo ezangazanga motu na makolo oyo Aida etrahir, Aida asali boye. Yango nde alakisi bino, voire même na anniversaire, bisika basali Bellevue nini, surprise na butu, na Alton, na nini oyo, na hôtel. Aida, elle était présente pour dire que botikali na soni. Aida akabwana na Bellevue ata mokolo moko te. Boluka, en tout cas bokoluka, bokoluka, botikala jamais kopanza bango. C'est juste que Bellevue, elle permet à tout le monde oyo aza pembeni na ye. Akoka kos'épanouir. Soki ezosimba te, as'épanouir pa Bellevue. Soki ezosimba te ke moto atravaille na chaîne ya Bellevue, rôle ne ezosimba te, pourquoi pas ke kojouer place mosusu? Pourquoi pas so spectacle babenga ye, akende? Parce que Aïda aza motu moko, aza moto ya baspectacle. Pourquoi pas kende kosala baspectacle na ye? Yango omoni Bellevue apermettaka bango yango. Aïda aza partout, moto nyonso akobenga, akokende. Ata oyo moto wana Bellevue alobisaka ete akokende, parce que c'est son travail. J'aime bien papa Gingombe, alobaka: ngai mosala soki ebenga, ata tolobanaka te, nakoya, parce que c'est mon travail. Je ne peux pas abandonner mon travail mpo yo olobisaka nga te naya te. Nakoya kojouer. Obenga mpo nasala mosala nanga, na sisi, na balusi makolo nanga, nazwi mbongo nanga, natie na poche, et puis c'est tout, tu vois. Alors adage wana, yango eza na kati ya Bellevue TV. Babengi, okende kosala mosala, kobanga te, mwana mai, sala mosala, tout va bien. Voilà la famille, en tout cas je suis obligé de vous laisser. To continuer koconsommer film. Bye.